Bonsoir. Quelle boule en mode rétro Yangoyo? Tofongola na dossier ya mokolo ya lundi. Bolanda awa tozali na province ya Kasai Oriental. Tokende ko constater na mbujimai nenge projet chile gelou. Est-ce que ezalaka tote netika bozali na biso mais nenge moko pe tokitaki na commune ya Maluku. Ba difficulté population bazanga kuna surtout centre de santé et comme ça ki biso makasi sika bato bazo ba soin. Grâce à projet Chile Gelou, les lovilles ya Mbujimayi Cheferi, ya province ya Kasai Oriental, ezali kolata plus belle robe na yango. Ndenge ka bozali komona ba enjeux sur place, misala ezali ko salema na ndenge ya kosakana te, neti awa tozali na venu Lusambo, ka niveau oyo bozali komona yango nde ko banda komema mayi nyonso oyo utaka aéroport ya Mbujimayi po na komema yango. Si na rivière Kanchi, en passant par rond-point Salongo, à travers collecteur, oyo bozali komona boye. Ba étude salami ki toko awe pa ba expert, po na koluka, ko bongisa ba voirie ya Mbujimayi, awa tangu toko magi lisusu na veni université, tomona ki ndenge nini misale zali ko salema na veni Mukamba, e bongo awa na boulevard Laurent Désiré Kabila, ezwi déjà cure ya assainissement élargissement ya collecteur principal talandenga misale zali komonana ezali satisfaction makasi pona population nyonso ya Mbujimayi oyo bazalaki délaissé pendant longtemps na ba régime uti koleka mais awa ba retrouvé sourire po Mbujimayi banda lelo ezola ta robe na yango ya kitoko pe Mbujimayi mikolo ezali koya ekozala compter parmi ba ville oyo ezali na voirie ya kitoko misala yango ezomonana projet Chile Gelou ekei centre de santé o bozali komona ezali bongo na commune ya Maluku na Kinshasa awa na village Balimu kasi epoki pe biso po kotala ngona misu boye kozomona kaka mena kati pasi pe mawa tala yango yango population nyonso kotoyo baka kozwa soin na kati yao tokoti o bozomona na panti boye eza ba mitala kati meza ba mbetu vedi an hôpital oyo soki kaka obeli ma tangu kaka idezo ya koya awa yo mokozwa mousse na yo to pe toko na yo linga tana lipika malembe malembe oya na ngovedi hôpital oba memaka mbetu babi toko ya ba mbanzo bomoni boye ezande bango mo ba maladi mtu bayaka nangu ni tatu bomuna lali wana aye na moyi toko na ya mbanza tandi alala za maladi auze ya ba konsilteye na mupanzi kuna liputa mutakangi place abimina nu ake kosukula nde akangi place na ye deja akulali la vedi mbetu ate balali kola beton ezape mabeli oba tunga lokwa mwa pavement moko boye me ba maladi balala kawana oza mupanzi kuna ezabongo ba kisi epai wapi pharmacie ezala metala pharmacie ngu bulu yeke desordre awa kobele ezala ndenge nini donc soki oba komela okisi bateke na pharmacie na bango docteur atekela na mutu kisi mobimba te akukatela yo kisi ndambu vedi okozwa demi kire obika obika te talie te po ba maladi mususu baya kozwa partout etikalaki vedi aba tekaka na ordonnance ba opeso nyonso te ba opeso muke epi kisi yango ya kombie soki mesira 2000 francs koki esili le reste kende koluka ye mais hôpital na samba musu na mpanzi obozomona eza bongo li ya maternité vedi mbetu basi ba botela ka metale tanango eruya egata na ndenga kusakana te toyebite awa soki basi yango balalaka bazalaka na mutema ya ndenga nini pona kobota nesika ya bui ondire mwasi na mwana bakoza infecte na mikrobe directement po kote msoko kindi zati soki otalango dans l'ensemble ozomona image ya hôpital eza ta mukete me ezakaka kota ozwa mwa libiki ya ndambu na mupanzi bakanga peze likolo kasi na sekuna non mitalaka ya pamba vedi awa na mulili na nyonso okuta ngone sikoyo soko tali pene nenga system okumuna kintse kwa zangite kasi infirmia wa pesa ka soin awa lokola za kaka yemoko a communiquer na zala difficulté makasi premièrement ba mbeto ezame na zala ba musté mais or na zala kata ville ya Kinshasa ba musé zala kate maladi yako ya boe funa recommander ke no ame melanga meme mbanzi acha na mbetu wana na tanda po maladi wana alala meme sengi bota après avoir ko bota na ye boko mona meme mbetu ya li metallique obasi wa botaka en tout cas za propriété za bien te
Ba honorable député ya commune ya Maluku. Bolinga kaba yemba bino, bolinga kaba bwa kabino, bolinga kanyoso nyoso basala bino basanjola bino, kasi image ya Maluku. Tozo tala ngona hôpital oyo ko kamwa. Boyebi yango malamu po buzalakawa. Papa bourgmestre ya Maluku e piana. Est-ce que ou kobeta tourne hôpital oyo te? Otala te itana ngo, tala nenge zali. Eh! Awa, soki muta koti abimo mbabiki ha ya nzambi kaka eke yo ba dossier ya mardi zali bongo constant ya rentrée scolaire nenge nini ba mama bazali ko bonga mape ba fourniture scolaire na bazando mobulu papa di wete na Congo central na Kasangulu ya teka ka courant à travers groupe électrogène na ye mama na famille na ye ba viva kaka na bikedi ezali ba dossier oyo to laksa ki bino mokola mardi. Bino moko boyebi na Kinshasa, ba parents ebele ba vivara di jour au jour, yango esala rake na ve a rentrée scolaire, ba pété mitou. Totikali na quelques jours ya pamba, po classe zonga, kamera ya Kelboul magazine koti na grand marché, e sika tokuti, angwema ya ndambu ndambu deje zali, ba parents o bazali organisé, loko la mamoyo, aye bien billet de vacances na yena maboko azotala. Ba komaki awa 4 paquets de couleurs asombi a pointé très bien. Awa komaki 4 paquets ya cahier ya 200 pages a kote très bien. Asombi nyon soti a tiena kata chakos a kei. Ba tumisuzu pe binomoro boye bina conjoncture actuelle atambongo za malongate aeka nandambu asomba nona ta ketch. Musuzu an totala sima mwana zonga ta informa kala. Ya ngone zali kosala ke ba mama o bateka na zandu bale la balobi ba ote kate yoka communication na bango. Biso to abana Congo, toi na mboka Congo, jamais étranger a koyi kozala lokola mwana Congo. Aza mutu mais a koko salte mona bisote. Comment bango baza ba grand commerce, sa biso a petit commerce. Mais bango na makata magasin, zwa ba chinois, zwa ba indien, zwa ba wara. Mutu azo somba douzaine moko kaye na kata magasin. Siko biso to sobe pa na bango ba gotote ke la siko banani. E ba école, l'état benda ba école wana. Tout le monde va bien des vacances, uniforme, il faut se mettre à l'école. Journée de classe, ah, il faut se mettre à l'école, 500 à l'école, 5 dollars. Bah, bon, bah, bah, est-ce que l'État fait la mise en place ou on a que l'école va vendre des biloko ya classe. Bah, il va commencer à faire des biloko dans le biloko, ils ont été maté, rentrer lundi, tu as évité. Classe en haut. Bah, pousser en haut, tu as été lundi. Biloko en haut, tu es moins cher. Mais tu vas catcher au bon moment. 8500. Mais bata rosomba ngo bazate tala zandu polele. Tozo teka te piaka na piaka kote ke zate. Piaka na piaka. Bofuta batu basombe la ba biloko a rentrer. Kasi na kotela nyoso depuis Kinshasa zala Kinshasa. Ba mama o bateka ka chaque année balela kaka. Oh année passée ou toteka bien. Ano totekite. Ane wana pe ba lela kaka ke non ane o bateki bien. Ane wana za mabe. E za kanini nabino. So e boteki bondi marape. Po lundi bana bazo nga class. Vedi basombi bakai. Ekei! Awa tozali na village Impuru na commune ya Maluku e pa yopi ba reporter ya Kelboul mag. Ba kitani pona kokuta na mama oyo bozali komona eboye ba benga ka eka sembe azali bongo na 5 bana mobimba kasi ba condition bazali ko vivre na yango. Pardon monsieur, pardon madame, bino mobolukile yango kombo mobali na ye azwaka ebongo na mai ndombe aende na Kinshasa tellement bandayi ko kokaka charge na yete nde sala ke akima mama tikala ka yemo ko sufina bana bino moko boyebike ba mère atelo ko zana ngote akangaka mutema aluara moyen ya kuankadre bana ke ba papa kasi bango ndo bozali komona bango boye ba vaka mingi mingi kaka la bikedi tala mayo bien nakata basin mama che bikedi de façon que e koma propre pa pesa bana ye depuis bano balamuka ndo bo muna bango boye ti 15 nde mama achete musu mpanzi azwiti azo baolaka na kopo bozali komona bala nyoso ba mila wachu akaboli bango ndamu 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 bala mafani na se ndebo zali komona ta onda zali komela ta okoto ta mususu wana ya mwasi kutu pasi pe mawa soko talie okomona penake akoko zanga maladi te neti mtu abelaka neti mtu moso unene nini afani pe tolo polele azo mila wachu na bikedi esali pasi za nenga defate na mikuwa Kelboul mag yoko mingaswa mama.
Depuis 2013, mobile mutu amemanga wa tikanga na kata mboka imponde kote. Asundola na bana 5, mibali mbali moko basi 4, moye zate makoke zate. Tala o 15, bazo milama ya tina bikedi. Makoke zate, ti lobi pe bazala kagabongo na zana mbongo te. Nde kote mnda kupea kufutele. Azo sufri makazi, moye zate. Susi ya mama oyu ezali ke batu ya mitea malamu. Bosunga ya tana mwa quelque chose de façon que asala ka commerce pour permettre ya vivre kitoko yena libota na ye ah vi yana ba réalité belé na mama batu mususu bazo bwaka biloko olia bana bazo sakana misuni ezabena ko côté mususu batu bazo sanga telo ko olia bana ndo moni bango boye kande ba meliti na biked na 15 fufuku to bosa na yo chaque jour bali aka bongo ba yebi ata jour bali fufute ah passé eh? Passe ma casse bata mawa sobo suni mama oyo et vous savez bien ma casse. Nzambe a opambo la bino. Eke yo, oui! Babe nga kayango kabini ya papa diwete, mutu wa simba masolo ya distribution yeyo, kombo na ye ingénieur Yannick. Tozali na province ya Congo Central na Kasangulu, précisément na Kibuba, tozala ki etoni ya komo na kabini oyo e alimentaka quartier Mobimba, kaka po na kolite contre Molili, kolongo la complexe ya électricité. Kasi tala kabini yango ezande groupe électrogène et sala kana mazout. Awa nyonso eza bien organisé, ba tia ba fusible, ba plasa ba kable oye kabola courante na bandaku, na mupanzi ba tia bidon oye ezane ti réservoir, ezana tiyo oyo elekisaka mazout ti na katia groupe électrogène o bozali komona. Ingénieur yewana ye abongisi groupe. Alongoli batol ba finika kapona poussière, a tie singa, a placé clé yewana baloli, a baloli susu, a baloli vron. Groupe électrogène e peli, courant pe na banda ku yangwane peli minda pelele, batu ba se peli. Kasi ya koka mweza ke courant yango a te peli boye, 15 nda kuka kande basale la kayango. Ba alimaka groupe électrogène ko banda 18h ti 1h du matin tope 2h ba kati, de façon ke groupe pema, poe kwe yan pan te. Kasi posa ya ingénieur oyeza ya ku atteindre 50 abonnés, po na fin di mois boyebi awa, facture ya kanangote, bafuta kakaka 2000 francs ya mazout chaque jour, yoka communication na ye. Epelaga, chaque jour a parti ya 18h juste, epeli, sti, esuk to suk sa kati na entre 1h, 2h ou bien 3h. Sa depa kan nandenge bandekone wa peseli, mbonga karviran. Chaque mouta pesa ka 2000 par jour. Chaque jour. Bon, ils ont supporté le col à 15 ndakou déjà dans la minute. 14 ans, la capacité et qu'on supporte à 50 ndakou. Awa toko singa na ministre énergie, oyo eza manka gagné na caisse ya l'État. Vision ya chef de l'État eza ya kolonga molili na RDC Mobimba. Mais awa bande ko bazo sale la groupe électrogène na bouli kaka ya cabine po na kolonga molili or ke boye eza normal ata mukete. Ekei! Mes crédits ont tellement qu'il y a un dossier à RAM. Ministre a pété un tic devant, bah, député et puis population, bah, zana kanda, bah, zo senga na président de la République a supprimé taxe en RAM pour, et zes kokeri, bah, zo mona et l'autre côté, Claire Atamoko et zate. Papa, à langue et fait à bombe, tochi champa, tozabongo, na commune ya mouya, na Mbujimayi. Solo ya rame oyo bakino nyoso batomboka na yango esala kike assemblée nationale belli du peuple ba initier bongo question orale avec débat na ministre ya PTNTIC son excellence Kibasa Maliba aya ko répondre sur bongo tope ba crédit nyoso ba katara ba congolais depuis histoire ya rame oyo banda tango azui maloba likolo a perchoir ministre ya PTNTIC atalisike rame oyo ezali po na kokanga ba téléphone contrefait, veut dire ba téléphone ya mbata ekota na RDCT wana po liboso. Po mi balé atalisi lisusu ke RAM e ko permettre na mutu nyoso oyo abungisa chombo na ye na victoire o na rompwenga ba o na Pascal o na Wenza Bitabe aye ba ko retrouver ngo wana deuxième point. Troisième point alobi même taxe RAM oyo yango nde permettre kake ba na nyoso o bazali kotanga na gratuité batanga gratuité qui toko. Si mana yango,
Debe fongwa marate fongwa mi, ba apesi maloba na ba député, honorable Daniel Safo alikarata leki, a sengi na ministre kibasa, aye bako zongi sa ba kredi nyoso, ya batu o bakata, banda histoire rame bandi, po, eza pire escroquerie, ba ibi ba namboka. E bongo tang honorable Leon Nembalemba leki, ye, akene nougou du gauche droite. Alo beli ministre ke, papa ministre, soyi na kanisi papa na yo, na regrette komo na yo. Monsieur Kibasa, quand j'évoque ce nom, je vois votre père, Frédéric Kibasa Madiba, qui était un combattant à Zaki Motoya, peuple. Na makamboyo, ezako souyeyo, na regretté. Eh bongo, tango bandi ko pesa ba poste na ministre, boyo kaye. Monsieur le ministre, excellence, monsieur le ministre, honorable Kibasa. Abaluki alobike ramezali escroquerie à ciel ouvert yokaye. C'est de l'escroquerie à ciel ouvert. Même le président de la République azali contre Alikambwana, mais ezali association moko na bato baza na ministre na ba copain o batete na ba copain oyo baza na présidence de la République. Bazo kamata mbongo wana ezo kende esika oyo bango moko bayebi. Mais ce n'est pas pour la population. Maloba ya papa Molière et l'élisi honorable président de l'Assemblée nationale, honorable Mboso, yoga kolela na ye. Ah, papa. Boite tata. Honorable Molière, soki ba bengi si ministre, il faut melanini. Amela ngopona. Puisque yebi ke dibume ko lekaye. Ministre yo kamata lobi musala ya za ko sala. Alingo ko sanani. Ekey. Lisolo ya bimela mela a na RDC to yebite komi nini. Na Kinshasa to lakisake bino mikolele ki, impact pa ba jeune ya romela bomene tike ba misusu ki dengele, c'est-à-dire système ka ya kote kote, na misusu ne bazale ya robina ka ritme ya bango moko. Tala ba mema jisme ya ngote yo kokute pa ya papa awa to zalibongo na komini ya moya na Kasai, s'il vous plaît. Tala papa nenga mitandi, ndi mena nga a mousu kute koso nire matela, azo deja polo abo ki kuna mpanjita nenga zali ko baluka lo kwa mtazo lota deja ndoto abatilo la toni ni tala azali même pas ko yeba ka c'est à dire ba matite zali ko chuba chuba ya mpanzi bino moko pe boyebi na République démocratique du Congo c'est un marité to yebi nzela le kateta lo kwa papa azoya bien costume na inde ya tali premier regard. Deuxième regard, kara ye wana leki mutami bale ye wana ye abwaki deuxième regard, troisième regard. Papa, tika lika ka system ya tengo tengo tala, alinga telema, ye wana, abuje, yali boso, kuite kanyana makola mibweke, wo, batu bazali ko tala papa, ata mtuta ya longona memata na polisi, realite onde bozali komona awa tozali bongo na Kasai na Mbujimayi, s'il vous plaît. Oye la kisike, bimela mela na République démocratique du Congo, ezo tika raba tu system boye, o papa amelaki, yemoko mtayebi. Soki tu champaye, yomo pendi melanga lo tokwa Kasai wana niva kamuni ala nango soko baye. Ote le matin, tala putinde lengye. He, atengemi, ye wana, akiti, amibuaki. Po, he, ke yo! Je dis que la saki bino mwana na zoemba hymne national na Kimbala, il faut bana baye ba pe monoka mboka. E kamu saki biso makasi, mama Chantal to la saki na Kisenso, oazali kolia ntsenge to bangenza, e pe saki pasi pe mawa. Tambola na mokili omo na makambo, hymne national ya République démocratique du Congo boyebie yemana na ba dialecte ebele na Chiluba voire même na Kikongo yemana yambalo botu na ngam noroni na Kimbala yoke lokoyo Zamulugenu akongole mumanu medudubuganenu mungoli jadudubugani mumu iladi panda zangulanu midu migasula mana yetunda mumapimbutu sendanu manu ngamapa mungamba hadwangolu mugisalu mudwagudunga kifuzikimpa mungamba ana kongo dubigenu mugungolu zidu mumulagi mvuga gededu yelulendu diambenu muleli kifumu ugifuzigededu Congo, Gabuli Pimbo, Congo, Lissi Samuda, Congo, Gifuzi Nen, Congo,
zola lupimbu kongo mudu guze samanu mae gule sisa unenye maguma sadu mudangu lipi maguma sadu mungonju samba ufugu cheshimbangi ufugu cheshimbula imbula lusi lulugi mpwanza yidugu sila agagana edadu gimakulu yo rabe nanda becha ngoko he ke yo Mama obozali komona kombo na ye mama Chantal tozali na commune ya Kisenso na quartier Amba esika tokutie na libota na ye azali mère de famille mama avandi deja tozali baba pokwa butwe komi koyinda ata la gauche ata la droite amoni lora olamba te abando pelisa moto aluki bankuni vedi bakoni bakoni ngope ezali bongo mandalala ya nzeta mbila abandi ko pelisa apelisa fuli Moto e pelarate peli moto e kangi azu ya chindungu na moto ache mai mai etoke bandiko toka tota la boy mama Chantal abimina basin obozali komona bien lutu lutongo ya bambu achango wana likolo akolamba nini lelo bana po balia akolambela bango bangenza vedi bansenge ya masango Bota la bino moko mai tokakate toki mama Chantal abandiko cha bansenge kasi na nenga system ya lutu abwaka ngwazo balula abwaki abaloli tsenge bandiko toka na moto zo kanisa ngoloko la potopota masango era moko kanisa ngoloko la mbika toki abandiko balola ngo pona kobomo mo bambuma abaloli esuka kawana te asengi baye la ebongo sai 40 sai 40 vedi mafuta mbila pwepe sa mo coloration na mo saveur abandiko cha mafuta mbila nebo zali komona Abaloli. Abengi mwana na ye, chance yaka. Atindi chance, aye la ye mungu abota la bino moko, chance yaka na mungu atayi nango. Bazui mungu abache, mama Chantal abandiko balola. Abaloli, bangenze bela gate beli, bana baye wana lokola nzala isi soki bango, basali mulongo, mutuna mutu, nasani na ye. Mwana oya mwasi bozali komona, azali mwana mama Chantal, kasi kombo na ye Liza telman zale beta kie, amoni deja ke bafongoli ngenza, abandiko sepela na nenga defwate. Mama Chantal abandiko servi Liza. Bino moko boye biba ngenza oya moto s'il vous plaît. Liza memiango ti awa na litoko ye wo. Mwana mi bala ye ya misa toa ye bakoki. Mama Liza ye pa ye na nzungu na ye mobimba avandi. Babandiko liya mfami. Bianko pa mai pembeni. Botala Liza zui atomboli afuli. Ali, botala ya na ye. E mam ya na ye achena munoko. Nzoka moto za ye makasi aziki ache. Afule liyongo na kata munoko kamwa yoka communication ya mama Chantal. Oyo eza masango nde toyungo laka tubomba bisenge oyo. Lokwa lelombo mwa mwenye zake yango na saye nini na lambe libana tule na biso kabwe tulali na biso. Antuka komona ba image oyo ezali ko pesa pasi. Imagine famille oyo bazali na souffrance ata moyen kosomba ta sa kombi ya loso pamba balamba ta bula ya rouge ezate yango lelo bazali kolia bongo bangenza ya masango s'il vous plaît Kinshasa yango totunia batu oba kanisa ke bazaba to mitema malamba kenda wapi basila to bazali po inikima kosombela mama Chantal oyo saki ya loso na batomati na mafuta ekosala mwe loko surtout pona bana oyo tande tiliza oyo esenga pena entretien ano makolungulu po mama Chantal yemoko ape makolungulu li papa ola tezate ya normal te papa mama oyo ebi kosungaka sungana famille ata na saki ya loso pamba nzamba opambola yo Mama Chantal yeyo alambela bana banginza bantsenge ya masango AK Vendredi ezaki kulu na live ya ba mineur bana mikie na masi na kokamwa et puis jeune fille na kombo ya Rosa azali kitoko mais a préféré ateka au lieu mame tokolandaka mibali na sima Bozali komona bana o bazali kondongwa na ezali bongo ekirimi bale na quartier 3 na direction Mulondo na komina Masina ezali bongo ekirimo lokai pe ekiri police de maître yokali solo awa na quartier oyo na direction oyo Mulondo veut dire ezali lokola frontière yo mwana ekirimo lokai jamais okoko leka kuna mwana pe ekiri la police du maître jamais pa roya kotoyo kasi ya kokamo ezali ke awa na chaque tongo Vedi babenga ngo deja petit déjeuner. Tia tongo.
kuluna obo zali komuna. Ba abunda kaya ngoka ka partir ya never, ba papa ba mama deja ba yeba, ba komaka aswegi never beti, ba koti ba nanakata ndaku. Po, kuluna enge bundama. Bo tala bino moko, mwano wa mkio zali komuna, babe nga bon virus. Tala nga zoya, ake mpanzi, alokoti libanga abambi. Azonga si mamuke, yepa sikive, alokoti, alandi, babambi. Réplique bango bazongi si bango tikuna koka mwane bazali ko bundana mabanga boye basimbi pe lichette bo mona ngolo ko la baje kanangi menga imenge kitara awa bwana idete kasi depuis babandi ko bunda boye basali ata plus de 45 minutes koka mwa ata la police ata service moko sécurité ba yete Yango totunia, la police ya district ya Changu musala nini bozali kosala po awa na quartier 3 Masina na direction Mulondo bano yo bakomisa kuluna tina bango ya chaque jour babundaka chaque 9h bosala mwe lokoko tala tala bino moko mwana mukia ajo tala alokoti akenango tata abambi azongi hey. Oyo pena génération pourrie bana boy fois anandaku meida na balabala tia ko sa 15 ans ezaneni ya normal tin ekei ataku tu ville province ya Kinshasa et comment na réalité makasi e pa ba jeune fille kasi ba oba sala ka exception na ngoba zali neti fille oyo kombo na ye Rosa ba benga ka mama Rosa afandi na quartier 5 na Masina na Mapela kasi ye abuya sumbilanga pesanga kabilanga kaka ndizalaka akoya na ye na maili na ye na mumbungu uyu ye ateka kabongo kaka babude fimio eteka maka partout kasi isale linde keseni Rosa yaka awa tongo ache mesa atandi biloko na ye simana yango makale epeli na moto ache babude na ye wana abandi kutumba yango malembe me strategie kota ya mwa mayonnaise akati ya chemo pilipili achili yo mayonnaise kaka ndenge za kama ina mbongo na yo za nango usololi ubendi budene yo po likinzela eh za no open impact na ba obali ngango ah na ba obali ngango za mama mo mosi ngamna suna mi na ngaitu conseil na opesa bango ba luka kaka tango luka bozo facilite na ba besoin ya mikie ba transport ba bilo manka ya malamu. Mabu Canada ya kaka nenge zalaka jeune fille soko zelio na benda bute ona kale ya papi na kwena pokwa okotela misu mukolo ezali po jeune fille nyoso isengeli koyeba koluka mwa quelque chose ko sala na vie pour que mwana mobali pe akosakana na oti soki otaleli kaka ya ndaku ya libanda ya kwen na ya veni menga imenga mukolo ezali okulela lokola mwana muki mama Rosa buinde zalaka et anormal. Luka, ekeyo. Samedi tolaksaki bino mwana oya bandeko lia soupu na fufu na kasai nenge azoki don ya diaspora et puis pourquoi pas kobeta sete na difficulté aux populations na likamotali mai bakote ya Mpunu tozabon na village bakote ya Maluku na village ya Mpunu. Pourquoi pas kolobela bino pe likambo aksina oyo ebomi bato na nzela ya Masima Nimba likola bikumbela mwanza kokamwa. Soki otali village oyo malamu oko kanisa lokola tozali na province ya Bandundu kasi tozali awa na komini ya Maluku na village Mporo kaka ndenge bozali komo na village oyo population ya village Mporo baza na difficulté ya mai na ndenge ya kosakana te awa eau potable ya kutu bosana bazalaka na bango na eau potable te mai o basaelaka ezaka ka mai ya mabulu oyo bomoni boye mabulu yango ezalaka bien encadré na bapine yango basaelaka batoka yango na mwa nzete bakangisi batie bidon bakati babandi kotoka yango esalaka ke basalelaka misala nyonso ya ndaku basukolaka nango bilamba ka ndenge bozali komona botala bamama ndenge batandami soki baye na bilamba na bango awa basokoli asokoli atandi na faux pape kauki tango azozonga ndaku deja bilamba yaki kosokole kauki bamisusu pe bayaka kotoka mai oyo bamemi yango na ndaku mpona kosalela yango bamisala misusu na mikro ya Kel Bull Mag bakomunike boye awa place tozotoka mai tozana difilte nano ya mai
Population ya village Mporo bazo senga kaka na bakonzi ya mboka balukela bango solution ya mai po difficulté ya model oyo bazalo kola batu oyo bazo vivre na kati ya bamboka nzoka nde bazaka ka awa na Kinshasa na commune ya Maluku basengi na gouvernement batela bango ataba mai ya forage ya pamba pour kae daka bango na kosala ka bamisala pe komelaka boeza normal te pasi ya mai mboka mobimba surtout Kinshasa ya kolobela kutezate. Hey, en tout cas, déjà régi des eaux. Boété, hein? Eké! Tola kisa kibino mikoleleki mwana oya mukie. Ndenga bandaki kodunda fufu, fufongo na maya pondwa pamba ezangata makasa. Bino moko boyebi magazine na bino interactivité. Quelle boule esika elanda makade partout dans le monde. Batu bazalaka sensible. Soki ba moni ba reagisaka. Nde couple moko bazala ki bongo touché lokola ba parents ba boti balingi ba kusunga mwana oyo ba tindelie enveloppe pona kosunga ye ba famille na bango basombele musuni ati kolia fufuna soupu ya pondo ya pamba. Ebota la bino moko envoyé spécial ya quel boule magazine na Kasai Samuel Fukelwabu yende amemi enveloppe ya kaki na kokomba na ye na village. Village mobimbe bimi karande bozali komona batondi ba telemi bazali komona spectacle oyo banda village oyo banda nanu salamate papa obumuni telemi boye bien vengele ya 4 boutons na makolo abeti papa le kalekawa ya kito na yango yende chef du village asepeli yo a communication na ye otini sanga jaboni ja kutuvula ka bwane mwana wo sibuja sibale kadeje wabachima kutapisa jaboni twashira waboni kuti papa David atuvula ko kabiji bia kuja kono yako esengo ya village oyo balobi ba ko manifestant ngo boyete tika babeta nanu maboko ale bana banzambi tape les mains reje yamo tape kabiji reje yamo mama o bozali komona yende koko ya bebe wana o akabeli mbongo a communiquer boye bambira ba tuvuloka koko batu ambulisha koko tumuno makusumba koko sabanga nashi mafuta akudila nwa ba mbwana kele to ambulisha koko tuvuloka koko tupako makota tusumba ku sabanga tuto mali ka twinyi sabanga tumefuta akudila abato tujani shimanya kaleshi twenda ku makaso ku tupunya manyana. En tout cas, le monde entier d'accord na quel boule poetically magazine c'est moko ya interactivité et sika mabote belé bazali ko sungama. Ah, grâce à quel boule mwanoyo azimbongo baolambele shima ni munini munini wanzolu bachachi lwabeni ekei. Accident de circulation monene salami bongo na territoire ya Masimanimba na secteur ya Mosango entre secteur ya centre sta kutibe muluma na kampomp na kati ya ngomba moko babengaka makamba chauffeur ande koya na vitesse ya kosakana te tellement melaki bo mimelamela amelaki lotoko litrage mobimba tangu kaka koma na ngomba oyo asimba fwa boye tapi asutuka boye akoma mbala mo pemela libulu nde akeko betana kaka ndebo zali komona mutuka na ye e finani e nyefulami paspe mawa kasi deux personnes moko bakufaki ye moko chauffeur e longona client na ye moko wazaki na kati pe batumi bale bazalaki bongo sauver kasi moko tolandaki eti an hôpital ye pemeno bamemaki ye azalaki bongo na salle d'urgence ndenge bozali komona alali boye azali ko bouger te makile sopani e tangi paspe mawa batu baleli excès de vitesse. Et puis chauffeur azagi na état ya ivre tokuti omuni galoti tala galo ya ngona lotoko chauffeur amenagi dalo toko akoti libulu wana don na vitesse azagi na état ya ivresse donc yango esali peke ba ko terma monagi libulu wana te era moni libulu brusquement na état ivresse tala mikolo nyuso wana quel boule mag to benda ka ba chauffeur matoy na pince pona ko yebisa la bango ke excès de vitesse et créer un accident ndenge na ndenge tambola malembe lengo lengo okokoma kanga sika ozali kokende po kofanda liboso ya volant ezali ndenge kofanda liboso ya problème
okoko tika la ndikape tope, okoko perde bomo inayo, nenga chauffeur akufi boye, et sa li passe ma kasse. Ba chauffeur, ete a binoua, de façon que, bota moulora malembe, bo doze doze. Eke yo, oui! Voilà, quel boule mag komina souka kimia et continue ko oumena mabota na bino na rosenga na bandeko partout bo continue ko s'abonner massivement na chaîne na YouTube na biso na kombo ya quel boule mag. Bozota la biso plus de 20 000, 15 000, 17 000 personnes, mais nombre d'abonnés 5 000. Ko kam moi, to balo mo mouke boy. Donc il a accès belé bozota la, mais vous s'abonnez te. Ya kaninyo. Ba mama eh? Eke yo? Oui.